Bonjour, bonjour. Lelo eza lelo veli awawa. Par maman plein de vie, maman plein de vie, balobi lelo, maman plein de vie azola kisabiso lolenge nini ya bilubu lelo hein. Donc on poser question. Maman plein de vie, bonjour maman. Bonjour maman. Bio. Balobi pour présenter na no papa tu ba yeba ata kombo. Na pesi bino mbote na ngulu na kolo Yesu mobateli malamu na sele. Lelo to bandaki to zana elubu na biso après ba fête to lie misuni to lie biloko mafuta to bito se digérer mo moke na bouillon. Bouillon na biso to zobenga ngo 5 bords. 5 babord. Elubu na biso ya lelo ya ngwana. Na début de présenter qui nous sommes au katakite mais deuxième tour le la maman bio et tout na ma question pour na kolaksa sous bande ko bazo précision ya bien tozana makemba elubu surtout ko nyanga na makemba tozoni na buta pa baboa na kisangani ko ville na biso tozaba ka kisangani te toza ba besingo OK abi ko la meza na frontière te ah oui ya mi balé tozana tomate na biso ya bio tokati yango ya misato tozana solo o baluo babengaka njulu tosukoli solo na biso tolongoli mitu ya mine tozana pilipili tosukoli pilipili na biso togarde mitu po pilipili eswa te mpona o baliaka pilipili te ya mitano tozana oignon babengaka matungulu na biso yango oyo tokati ya motoba tozana gombo na biso babengi yango dongo tokati yango toza mpe na champignon na biso déjà tosukoli yango tozwaki champignon ya boîte tokozwa champignon nyonso oyo olingi na biso tozwi champignon na biso ya boîte tobwaki déjà mai wana tokosukola yango avant ntango tokokoma kosala repas na biso toza na céleri na biso na poiron na biso mokie déjà tokataki yango lokwa tokataka totika yango biloko na congélateur tobimisaki yango déjà tosangisi poiron na biso na céleri tokosalela mungwa na biso toza na mungwa tokosalela goût na biso oyo ya poulet mwa moke mpona piste de saveur toza na jiko na biso moko kaka oyo tokobakisa na biloko na biso po bayemika yeso mpe eleki mingi kitoko ya biloko esilaka toza na magie ya étoile misi na biso tobaki tokotia nzombo toza na courgette na biso déjà tokorisaki yango loko ezalaki surgelé tozotika yango et décongelé donc repas na biso tozolamba légumes donc biloko nyonso toprésente aubergine eza légume dongo eza légume courgette eza légume champignon eza légume mais base na biso tokosangisa yango tokoaccompagne yango na nzombo ya kokauka tokolia yango na makemba na kwanga mais tosilisi kaka bongo te tokoaccompagne yango susu na côte de porc fumée déjà tosukoli côte de porc na biso biebe na mai ya moto makasi po ekoka kobenda salite ya côte de porc na biso côte de porc na biso yango déjà tosukolaki yango mais ntango tokokoma pena kobandela elubu tokobandela su na bino mama peine de vie toningi totuna mipanzi wana okosangisa yango na légume na dongo bien kezala boni te mipanzi na biso eza mise à part tosala yango mwa kokalinga tokolamba ensemble na bino mama bio mipanzi na biso tokokalinga yango mwa pembe mpo ya accompagne légume na biso tokolia bon à part wana toza lisusu na deuxième recette na biso tokosala lokwa déjà tomilengelaki biloko na biso nyonso tokosala liboke ya mbika na biso yango oyo bandeko lelo keza mama peine de vie akoboma biso awa motakobika awa likambo eza awa motakobika te lelo toza na tokosala deuxième elubu na biso tokosala mbika toza na maki toza na cuisse na biso mpona koganie tant tozosala na cuisse donc cuisse na biso tokati tosukoli yango bien na mai ya moto
na kuise ezalaka na mwa bamakila babiloko etikalaka na mipanzi ya kuise. Antuka bamama kosala effort kolongola yango nyonso kosukola omoni ke mosuni na biso ezomonana bien propre. Tosopelaki yango mai ya moto na mwa mungwa na kati ya mai na biso tosukoli kuisi na biso. Nde sikoyo tokobanda elubu to episi na bino ensemble tokende étape par étape kino biloko na biso ekobela. Balobi bino moko bolandi mama pain de vie balobi abonnez-vous Maggie pain de vie balobi toza na kati ya bilubu balobi à tout à l'heure tozo continuer toujours na mama pain de vie le temps à arranger biloko sukola mbisi tozo zongela lisusu mama pain de vie. À tout à l'heure. Tozo continuer le bon na biso tolobaki ke tokosukola kuisi na biso na mai ya moto pe kotisi na biso na mai ya moto tosukolaki yango mais lokola bomonaki te comme tozolamba ensemble na bino to mai na biso yango toki bamama nasopi mai ya moto na ngai yango na kuisi to elongola basalite su ya koleka ndango etikali nasopi mai ya moto na ngai na kotisi elongola bagrese wana nyonso ekangamaka ntango tosombaka basola fime na ndambo elongwa na mai na biso ya moto. Totika yango ata 2 minutes mpo mai eza moto makasi edimine mwa moto nde tokosukola to epise biloko nga na bino ensemble. Merci. Awa tozongeli mama pain de vie tozomona mama pain de vie atie mipanzi na kati ya moto na kati ya kikalungu. Mama pain de vie tolingi toyoka yo tozomona bilubu ya mipanzi ezokongala kuna. Merci mama bio. Mipanzi na biso loko eza bakotisi ekoma mo makambo ebele oyo batumbaki yango soki na nini toyebi te. Tosopelaki yango mai ya moto mpo elongola solo ya fime elongola mpe bagrese oyo etelemaka likolo. Ntango tosali boye toyebi ke mipanzi na biso ekodimine mwa mungwa. Okobakisa mungwa na bato balingaka mungwa okobakisa pe te. Me mipanzi na biso tokosala yango tomikisaki ai na biso mokie na tangawisi na biso. Po ai na tangawisi eza lokola kisi ya. Tokotia ai mokie na tangawisi na biso. Tozwi tangawisi na biso na ai na biso totie na mipanzi na biso. Tozwi poireau mokie na céleri na biso deja kokataki. Totie mwa mokie po epesa plus de saveur na mipanzi na biso. Tozwi matungulu na biso lokola tobongisaki plateau na biso nyonso na debi ndenge tolakisaki bino. Tozwi matungulu na biso ndambo tobwaki na mipanzi na biso. Tozwi pilipili ya kobweta totie mpe likolo po epesa saveur. Tokozwa mai mokie tokotia na mipanzi na biso mpo mipanzi ekoka kolemba. Mipanzi na biso wana totia yango na moto tokotia mwa mai mokie po epermettre biso elubu na biso lokola toza pembeni na robinet pas de souci. Tokozwa mai na biso juste kaka mokie totie totiki mipanzi na biso etoka ti tokokoma na niveau ya ko mafuta soki ekobima te nde tokokomplete tozolamba na bino ensemble episi na biso ekota esangana esala biloko na biso kitoko nde tokokota na deuxième étape le temps tobongama tozocontinue mission nga na bino. À tout de suite. Tozongeli lisusu mama pain de vie kuna pembeni totiki kotisi na biso ezotoka na moto comme toza na 3 recettes à kosala lelo mpona koganye temps. Asko tozobanda liboke na biso ya mbika na soso ya kuisi. Tout à l'heure tozalaki na bino ensemble tosukolaki soso na biso tokataki tosukoli na mai ya malili tosukoli na mai ya moto tosukoli na mai lisusu toshofaki na bouilloire po soso na biso ezala kitoko makasi. Nazotia sikoyo bakota na soso. Et maboko na ngai nazolamba eza toujours propre na sukolaki maboko na ngai. Soso
soso na biso yango totie bapota ntango tosisi otia bapota na soso na biso tozwi ndembi na biso na seleri mokie totie na soso na biso tozwi matungulu na biso totie na soso na biso liboki elingaka mpenza biloko ebele te mpo okobomba kitoko ya liboki tozwi ai na biso na tangawisi na biso mwa moke totie na mélange ya liboki na biso baloli tozwi mbungwa na biso totie na liboki na biso tobaloli liboki na biso tokozwa mwa gu mokie mwa gu mokie totie na poulet na biso tokangi todepose parce que tosala biloko na biso nyonso tozona baplace na ntango tokosilisa tobaloli tozwi sikoyo maki na biso pasoli maki na biso moko à tout à l'heure. Merci tozoko ba ndenge tolobaki na elungu na biso ya mbika. Mbika na biso tobandaki na soso na biso tosukoli soso totie mungwa totie mwa moke aina mwa tangawisi moke totie matungulu totie seleri na poireau moke emonana mpenza te. Et puis tokokata mwa pilipili moke parce que pilipili esalaka mwa bilongolaka mwa malili na repas surtout teti mbika ezalaka eloko moko ezalaka mwa pure soki ekoti mwa pilipili te ezalaka trop malili na monoko donc okati mwa pilipili moke nazopanga ngambo mpe swara te na baloni maki soso defisi nyonso natiaki natie mungwa natie buna nga ya poulet mokie omoni ke maki remplacer lokola soupe na biso sikoyo tokobanda kotia mbika na biso na kati ya liboke na biso mbika ntango ozotia kosentir yango mpenza esali mwa poussière ezala kokangama te ndenge biloko tosombaka mingi totiaka na bacongélateur natie mwa mbika na nga natiki nanu mwa moke boye na bala nabandi komélange mbika na nga na soso na nga na bepice na nga nyonso natiaki nazosangisa yango pate na nga mélange na nga ezala makasi te ezala pe pete te pete te makasi te po soki eleki pete mabe pe mbika ekoma loko ekoti mai soki mpe eleki makasi mbika ekobela bien te mbika ekozala mobesu na baloli nazosangisa omoi ndenge pate na nge ezosangana nazosala liboke ya mbika na soso nazosangisa nazomélange biloko na biso emélange bien nazobalola soki olingaka mbika na yo ezala ebele na liboke eza kaka yo soki olingaka mbika emonana kaka moke eza kaka yo donc tozokoba tobaloli mbika na biso mwasi atalaka eloko mosuka na miso omoni ke pate na biso eza makasi te eza pe pete te mais pate na biso ya mbika na soso na biso ekoki na ndenge esengeli donc tozozongela bino mpo tobongisa bakasa na biso ndenge tokoyeba kokanga liboke na biso ya mbika. À tout de suite. Bamama tozokoba na recette na biso ya liboke ya mbika na soso na biso tosangisi yango na pilipili, poireau, céleri, oignon, muscade, maki, mbika. J'espère que vous avez une solution mélange de ndenge epesi. Mbika na biso eza kilo te, eza pe mai te. Donc esangani penza bien. Totie mungwa, totie mwa goût na biso poulet mokie po mwa saveur ezala. Sikoyo tolingo bando kanga maboke na biso. Maboke na biso
tosalela yango na papier aluminium, papier cuisson na kasa. Totie kasa na biso na kati. Totiango système ya 4. Donc totie kasa na papier aline na biso ça la 4 fois. Totiango fois 4. Totie papier cuisson na biso 2 fois. Tozui 3 kasa ya kwanga totie na kati. Bozomona ndenge na eza plat. Bota ndenge na tie loboko na nga, loboko na nga eza koto oyo. Nazwi loboko na nga na dindisi yango na kati ya kasa esala lokola sani. Na osimba kaka kasa na nga na maboko. Me bamosusu okoka te okozwa kasa na yo odindisi yango na sani ekita mpo ozala na facilité ya kokanga liboki. Wana mpe tokolakisa susu prochainement. Na pose kasa na nga bien na tie loboko na nga na forme ya sani. Babomoni kasa na nga déjà ezwi forme. Nazwi mosuni na nga na mbika na tie na pose na kasa na nga. Nazwi mosuni na nga so na mbika na pose na kasa na nga. Nazwi mbika ndambu nalandisi kola liboke na ngai. Kasi ponde nazokona nsambe kasa na nga. Bozomona nde naomatisa maboko liboke likolo evandi. Nga nazopusa kaka maboko na nga na se. Liboke mpe evanda bien ntango ozokanga. Poso okanga yango bien ekosala mpe ezala bien na moto mpona kovanda. Omoni nde na serre liboke na ngai. Liboke na nga eza bien serré. Liboke na nga evandi. Napesi yango forme lokola fleur. Yanisi te mpe pia masizo. Nabongisi liboke na nga bien. Ezala présentable ntango moto akomona liboke na nga na serré awa. Po solo ya liboke na nga ebima te. J'espère komona nde nakangi liboke na nga. Nazwi sikoyo papier na nga. Oyo liboke na biso liboso yango tokangi. Tozobandela na bino su deuxième liboke. Na kati ezangi te yango oyo. Kuna pembeni awa kotisi na biso tobwaki poivron. Kotisi na biso ezokoba na kotoka ti tokokalinga yango. Tozobakisa kaka mai muke mpo mai eleka te parce que ezalaka déjà nyama moko eza nango makasi te. Ntango bafilme eza déjà mais tozobatela pilipili oyo likolo mpo epesaka pilipili makasi te na biloko. Pilipili tokoka kotala yango na suka mais juste kaka mpo epesa pimbe. Tozongi kote ya mbika na biso. Nazwi mosuni na nga moso ya mbika awa. Mbika na nga na mosuni na mimio mbala moko. Na tie. Ezokwea mbala moko na kati ya kasa na nga. Nazwi deuxième mosuni. Na tie. Mbika na nga mbala moko na kasa na mosuni. Kaka nde tokangaki liboke na biso première tour. Deuxième tour tozomona nazoforce ke nazokende okama lende parce que déjà navandisaki yango na forme asali na loboko na ngai. Nakangi deuxième liboke na ngai yango oyo. Naserre kasa na ngai bien. Kasa na ngai eza na kati. Natie papier cuisson. Natie papier aluminium. Naserre po chaleur ya liboke na biso etikala na kati liboke ebela bien. Après tokokata po liboke ezala présentable mpe na miso ya bato. Donc moi liboke na nga nazokanga yango ya kotelema. Tala liboke na nga ndenge ekangami kitoko makasi. Sikoyo nazozwa troisième liboke. J'espère que vous avez tous ensemble, tous ensemble, s'il y a des remarques, vous hésitez, vous likez, vous partagez. Tous on a pour la bino, bino peut vous pour la biso. On est ensemble. Troisième liboke na biso ya mbika, tozotia toujours na kasa na biso. Koto okot na biso, eza kobela. Pourquoi tous on a biloko ebela kolakisa lelo, tozowela pe tango po tokokolia mwana ngunga moko malunga. Tobaki tozosala liboke na biso tozopartage yango 3 maboke. Au troisième liboke na biso, toujours na ya kotelema. Mama soko ozaki tango mona liboke liboso nde nakangaki te ya mibale te ya misato yango oyo. Na serre
parce que soleil du matin na liboke na ngai. Liboke na ngai ngoyo, liboke tango zo kangeza la présentable pour mutu tango akomona. Ndeko kangi liboke na yo akoka posa kolia. Liboke na biso za présentable, troisième liboke na biso yango. Tozo kanga siko ya suka dernière liboke na biso, tozo nga cotis na biso à tout à l'heure. Cotis na biso ngoyo et comme il y a presque na suka to chaka mo huile to tika ki huile la cotis ya moko e bima ngone to saleli. Mais le quand comme na suka to ko tia moi 1 cuillère kaya huile pour to tia oignon poto longola cotis na biso na moto. En attendant, maman lady soko ko présenter bango liboke na biso ko kani to tika huile mikie. To juste maturo la biso mokie ya suka e bakisi. Poto besa cotis na biso. En tout cas, bon mais kapipi na biso moto bate yango. J'espère au moins les accords. Tout le a juste les boucana. Au kotana, recette la biso mosusu. Chose promis, chose fait. Ma boke na biso angolo. Au sali tarte ma boke. Au moins que tu famille peut faire comme ça. Tu sais une présentation na biso vraiment kitoko. Pour les autres ça même nous appétit à kolia. Ni boke na biso ya likana soso. Tozo ke eskola liboke la biso ambika na soso na moto. Première recette na biso tosali cotis na biso angoyo ebeli. Deuxième recette na biso tozo kende na légumes na biso 5 babord. Tozo sala mélange ya légumes na biso tozo lamba na bino ensemble. À tout de suite. Tozo ngeli bino lisusu parce que tobaki tozo lamba 3 recettes. Recette na biso el bosso qui côte de porc fumé to bandaki pe to silisi et le monabino. Deuxième recette na biso ngo eza liboke ambika na soso to sale le monabino sko to kangi maboke na biso ambika to tina moto le temps to kofinika na filiki na te pour la ngana la temno que si to tima maboke ambika na moto. Troisième recette na biso to ba to lamba 5 babord. 5 babord na biso de to bantia au siko. Mafuta na biso chauffé to ko banana oignon. Je vais prendre la soupe. Quand on aussi ça contient on a biso. Ok la tomate. Donc il y a tomate na biso ya bio pour que na bio comme il est bio. Et le bio mama bio. Ok tomate na biso ya mama. C'est tout bon maka na tomate ya mama. Ah to tikali na nzulu. Totikali na dongo. A pembeni toza na champignon. Tolobaki tozolamba 5 babord. Ya liboso eza nini mama pendevi? Ya liboso mama tobandi na sauce na biso totie oignon na tomate sauce na biso tie ekobela. Na sauce na biso tokotia mbala moko céleri na poivron na biso ndongo etikala te. Tolingi pe bepise leka te po ekobebisela biso saveur. Tokobakisa pe mwa ai na biso tomixaki depuis tozwi ai na biso totie 5 babord na biso toza na champignon, toza na solo, toza na dongo, toza na courgette, tokolamba ngo na nzombo, tozokoba à tout de suite. Ok. Ah, tozokoba kaka sauce na biso totiaki tomate ya mbuma, totie céleri, totie poireau. Sauce na biso lokwa totiaki tomate ya mbuma biso pende ezalaki ya kotela mingi te po toboyi sauce ezala rouge. Totiaki mwa tangawisi na biso sauce na biso ebeli. Tokozwa mbisi na biso ya kokauka, tokotia na sauce na biso. Po mbisi na biso ekota penza sauce, goût ya sauce na biso. Tosukolaki mbisi, tokati yango mike, eza nzombo ya moto moko. J'espère que vous avez nazotiaka mbisi, natie eloko mosusu te natiaka mbisi na biso ya kokauka. Natie mbisi na nga na sauce. Sikoyo na banda kobalola mbisi na nga kaka na sauce. Mbisi na nga kaka na sauce.
sauce ekota bien na mbisi na biso goût mpenza ekota na kati ya mbisi na biso ntango nazobalola sauce na nga en attendant na kozwa mungwa tolomba biloko na biso kaka na mungwa soki tokotia goût tokotia ngo na suka soki tomoni ke mungwa ekoki te tozwi mungwa na biso na loboko totie mungwa na biso mpo ekota bien na kati ya mbisi tokobi na kobalola tolobaki tozolamba 5 babord ntango tozobalola goût ezokota champignon na biso tobongisaki yango tozwi champignon na biso totie tozwi solo na biso totie et comme déjà 3 babord hein? Totie solo totie mbisi totie champignon tobaki tozolamba 5 babord 4e babord yango eza courgette mais dommage tosali courgette surgelée tozwi courgette na biso totie courgette ezoremplace nyonso tozotia ezoremplace kaka légume na pas solamba kansu ndunda mais biso toboyi kolamba ndunda na biso nde eza oyo yango tozolamba donc eza surgelé tokozala na keba ya kotia mai soki otie mai mingi ekokomisa su biloko mai au 4e babord tozotia non totouche 5e babord te donc 5e eloko tokokoa non tosimbi te tokokoba na komélanger totie courgette totie champignon totie aubergine totie nzombo na biso tozokoba kobalusa elubu na biso esangana sala attention elubu na biso ezika te po toperdre saveur te j'espère totika na eloko moko tokobakisa yango vers la fin à tout de suite oba toujours na elubu na biso elongo na mama biolendi maki pain de vie donc tolobaki elubu na biso tant tosali sauce na biso ezalaki na mwa mai totie mbisi na biso tozangisi na sauce toye kozwa champignon na biso totie toye kozwa courgette na biso totie tobaki tozolamba 5 babord toye kozwa solo na biso totie tolobaki tozela sauce na mbisi biloko nyonso esangana ebota mwa mai na biso eboti tolambi oka na tomate ya mbuma mibale sikoyo lokola moto vraimen mati nde tokosukisa tokotia dongo na biso na suka na pilipili na biso sikoyo tokomi kobakisa dongo na biso okoki kolia yango mpe na makemba okoki kolia yango mpe na semoule okoki kolia yango mpe na kwanga na biso lelo tokolia yango na kwanga na makemba pembeni makemba na biso mpe si tokati me tokotokisa makemba na biso na poso pourkui totie dongo na biso na suka tolingi dongo na biso emona na mibimba ebela juste na vapeur ya biloko na biso yango totie dongo na suka etoka na biloko na biso nyonso pourkui tozosala keba bandeko mosusu baliaka pilipili te pilipili tokotia yango 2 minutes avant tokita repas na biso na se à tout de suite banda tozokoba toujours na recette na biso tobayeke dongo na biso tokotia yango na suka soki otembi eta dongo na biso ezosala siko vert dongo na biso tokodindisa yango te ekobela kaka juste na vapeur ya likolo dongo na biso tokokitisa yango ntango tokobalola mpona kokitisa nzungu tokotika yango kaka ebela na vapeur donc 5 babord na biso yango oyo tolambi yango na tomate ya mbuma mibale
po to ba to sala bouillon clair to tiaki nzombo to tie solo to tie champignon to tie courgette to tie dongo puis nzombo na biso to ba ki omoni ke na ba fete to liaki mwa biloko ya kilo to liaki pe biloko ya kokauka to apaiser o to liaki na libumu esala biso bien donc dongo na biso ekobela kaka na vapeur na biso ya biloko okokitisa yango ti biloko na biso ekobela kala te tozokende na mesa oremarke dongo epesi mpe mwa zei na mwa ya mwa moke sans bicarbonate mais mwa zei ya dongo so bozoremarke ezomona na mwa moke na bino. Donc on est ensemble, à tout à l'heure. Tozongi lisusu ndenge totikaki nzungu na biso na moto. Bref, ndenge tobandaki mbisi, aubergine, pardon, mbisi solo, dongo, champignon na courgette. Omone lubu na biso ekomi na suka. Yango yo tobandaki, tokalingi, tosali sauce. Tolambi kaka na mungwa, totie kaka kip magie moko. Donc lokola courgette ebotaka pe mwa mai, donc tosalaki attention pour na mai vraiment ekota te. Pour na bandeko baliaka pilipili te, repas na biso sikoyo ekomi okende na suka. Nde tokozwa pilipili na biso tobwaki. Po totombola te epesa kaka mwa pimbo na biloko na biso. Nde tokopresente bino tant tokodéguster. En tout cas, au moins, soupe on a vu c'est vraiment léger. Hein? Donc, tu sais, nous ça la bouillon, il y a 5 pièces. Soupe on a vu c'est léger et apaisé sur la biloko de lait qui n'a pas fait. Et ça la biso bien. À suivre maman pour meka, pour la décider. Si on continue à maman lundi bio au kokutango, si on occupé na peine de vie magi lundi. Okokutango nzambalola mubateli na bato nyonso abomba bino apambola bino bako kopesa misu na matoi ya kolanda biso. Merci beaucoup. Tokomi na suka elubu na biso tobandaki to expliquaki bino tozolamba 5 babord. Bouillon na biso ya 5 babord kolia après ba fête to ba tokosala mona courgette na solo na dongo na champignon, to tie nzombo, to sali kotis na biso pembeni, to manke pete kotia safu na biso na kwa to zaba besingombe, to lingara mingi safu, to kompete safu na biso na repas na biso ya lelo. Na pesi mbote surtout na famille nanga, famille Lunda, famille Lendi Mobimba, na pesi mbote dans le nom puissant de Jésus-Christ. Na ba ono ba kopesa matoi, ba kopesa misu. En tout cas, pour liker, pour aimer, pour partager, pour remarquer na bino tozozela, toza bandeko na bino aba kende liboso dans le nom puissant de Jésus. Na pesi ma fille à moi, il get lundi mama bio mbote na yo. Tozali pe ensemble tosala une émission de début jusqu'à la fin. Na pesi Yanis, ma belle, nzamba pambolo Willy, ndokiso ba mbote na yo, petit Roger mbote, Nadine Bokoso, Astrid Titi Mwasi Moyindo Bibish mbote na bino na Panama mbote na bana ya boss nyonso matin na prière tozo koba na ba prière na biso dans 5 jours nzamba pesi selonga dans le nom puissant de Jésus mbote na bakoko na ngai na ba petit fils na ngai ba petit fille na ngai nyonso balingaka ngai mbote na même mayele et mbote na bana Limoges nyonso na pesi Anthony mbote Jise Mangala mbote na banza elubu na biso silité totika na elubu na biso tozo silisa ya mbika na makemba to ko présenter bino à la fin mama bio moi commentaire na elubu na biso ya bouillon ya ba fête poto lembisa moi libumolo binini. Bambote ebele na balandi nyonso to oyo bakolanda balobi mama pain de vie en personne balobi mama bio Lendi TV apesi bino bambote ebele vraiment bambote ebele na bino nyonso tu
oyo ba vidéo kokomela bango na bandako balobi lelo ezalaki lelo malgré tout tozona moment bafeti tozocontinue toujours bafeti kaka ndenge ezalaka babibi lobwa lelo ezalaki nde suka mpe somo lelo 5 babon nani asa yoka makambo ba 5 babor balobi mpa mama peine de vie 5 babor ezalaka balobi tozokoma kaka na systeme ya feti mpe systeme ya bilubu babi nani esili te babi tozozela mbika ebela tokopresente bino mosusu mbika balobi à tout à l'heure bambote ebele na bato tu oyo bakolanda video oyo yo bamama limolimo na bafamille na monde entier bambote ebele vraiment na bino nyonso tu nzambe wana ya lola abakisa loboko na bandako na bino vraiment balobi à tout à l'heure pendant aussi si tu es kaka mabanga topesi kaka vite fait mais na suka bokomona balobi nde mbika mote na ntuisani na kati ya Paris mwasi ya Serge mote mingi mwana nga joyeuse fête de Noël happy new year tozongi lisusu suite et fin ya émission na biso nde tobandaki tosalaki cotis tosalaki repas na biso ya 5 babord donc totiaki mbisi ya kokauka dongo champignon courgette na solo wana ezalaki bouillon na biso tosalaki na nzombo enfin toya kosala liboke ya mbika na soso toza koakompagne yango na kwanga na biso eza pembeni na makemba na biso totokisaki na poso comme tokomi na fin tolingi tolakisa liboke na biso ndenge ebeli tozofungola liboke na biso malembe omona liboke na biso kasa na biso bomona ndenge liboke na biso ebeli tokei na buta na mboka ya baswahili na mboka babowa liboke na biso ebeli liboke na biso ekangami liboke na biso ebeli très bien liboke na biso ya mbika na soso ebeli j'espère te présenter bino liboke na biso ebeli très bien bon appétit à tout le monde tozoli yango na makemba na kwanga na biso pembeni mwa apéro na biso ekitsa mwa mongongo bon appétit ba mama feti elamu nzamba lola abomba bino apambola bino nayebi te soki mama lendi keta kopesa mbote na banani bambote ebele na commence bien et qui finit bien merci baoyo balandi biso banda dès le début po tokoma na fin ya émission na biso ya bilubu donc napesi bambote nange ebele na bato nyonso tu oyo bakolanda émission na biso ya bilubu donc bambote ebele nzambe apambola bino ba gros bisous à tout le monde. Bisous à tout le monde. Allez, bon appétit à tout le monde. Allez, bye bye.